A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bandeko balandi ba bolingo ya emission na biso ya Islam, topesi bino mbote. Totondeli bino pokwa elamu esika nyonso bozali na mabota na bino. Lelo nayoki posa ya kosolola na bino maye matali bolingo. Bolingo ezali eloko mosusu. Tolingana mpo Nzambe ye moko aza bolingo. Tosalisana mpo Nzambe azali bolingo. Toyinana te mpo koyinana eza na esengo moko te. Mokolo moko prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arabe moko aye kotuna ye aye kotuna ye nzambe na yo azali wapi toganga makasi ayoka to tobina na mbunda lokola bandeko na biso bakristo basalaka to toyemba mpo alamuka na pongi ayoka losambo na biso Nzambe apesi eyano epai ya ange Gabriel, alobi loba na profete na ngai ke nazali pembeni koleka koleka na entre litoi na monoko oyo nyonso bozali koloba nazali koyoka nazali pembeni koleka koleka nyonso Lelo soki biso tobeti bambunda mpo Nzambe ayoka biso, toyembi banzembo mpo Nzambe ayoka biso, bongo bafrumi nani akoyoka bango? Alors Nzambe alobi nandimaka prière koleka kutu litoi na lolemo, entre litoi na monoko nayokaka. Nasengi na Nzambe apambola moko na moko esika azali, apesa biso oyo maye tozali koluka na mokili oyo tina mokolo ya jugement. Amen. Botikala malamu, tokosolola mbala ya nsima na masolo mosusu oyo etali basije ebele ezali oyo ya kolobela. Nzambe apatela moko na moko esika azali, apambola moko na moko esika azali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.